Alors bonjour, bandeko nyonso balandaka stratégie de Jacob. Boza na Europe, boza na Amérique, boza na Asie, na Afrique, na Kinshasa, boza na ba pays nyonso oyo bolandaka stratégie de Jacob. En tout cas, naye kopesa bino bambote. C'est vrai, moi quelque temps tout mon anité ezalaki dû na makambo kaka boyebi monde tozo ko vivre ndenge ezali tozo tambola moi makambo ebele ezosala kino batan ezala penza te, mais du moins souci ya kosalela bino lokola ezali soki mwa ngonge emonani mokie tokoya lisusu kobetela bino masolo ya stratégie de Jacob. Tomesani deja ya bino ya na biso eza libala kino suka boyebi kaka makambo yango nde elekaka. Alors on a pesi bino vraiment mbote de partout. Nayebi ke boko zala branché lisusu pona kolanda biso na numéro na biso oyo tolingi to pesa bino sikoyo. Alors lelo toye koyebisa bino lisolo moko boye eza constat oyo tozo sala parce que tobaki ba émission na biso ezali à caractère socio-culturel. Alors to sali moi constat moko ya mukie oyo to sepela ki koya ko kabula na bino na ba numéro na biso WhatsApp eza wana soko sepeli koya na plateau to solo la oye. En tout cas, on a invité tout le monde au bazar na Kinshasa bien sûr. Soko juta au sepeli oya ko solo la na biso ya ko partager na biso li solo oyo. En tout cas, oza le bienvenu na plateau na biso ya stratégie de Jacob. Alors lelo to linga ko solo la na point moko question moko tozo mituna pona nini ba mariage ezoya na retard. Pona nini ba mariage ezoya na retard? Pourquoi biso na ba génération oyo ba mariage ezoya na retard? Alors selon ba étude tozo mené, selon ba comparaison tozo sala ndezo tinda biso to se poser ba question oyo. Pona nini ba mariage ezoya na retard? 40 ans, 50 ans, beaucoup na mwana mwasi azana presque 50 ans libala nane yete, elle est encore célibataire. Au coup un jeune garçon azana presque 60 ans, mariage nane yete azana célibataire. Alors c'est dû à quoi? Yango to ko solo la tout au long ya sujet oyo. Alors to meka ki moko retenir moi quelques points oyo to ko kabola la bino to mituna soki eza yango to eza yango te. Alors point liboso to zui eza situation économique ya mboka. Est-ce que la situation économique ya mboka ko sala pe que ba mariage ya na retard na ba situation économique wana ya mboka to sala allusion na ba difficulté financière. Ba difficulté financière est-ce que ko sala que ba mariage ya na retard? Les points où to bito retenir photo solo là. Point mususu to retenir ya mibale eza retard causé dû par soi-même. Retard et oh yemoko mutu yemoko mi pesi pona kobala. Tout le monde a un kitoko na sela non kitoko na ngai ba fille ebele baloba bongo lelo batikala ba célibataire. Est-ce que ça retard dû à soi-même pe ko pesa retard na libala to kotala to ko solo la yango. Mususu to lobeli troisième point ezala sous point ezala lien familial. Est-ce que famille pe ko kozala agent causal ya retard na libala? Ya libala ya mutu. Est-ce que famille peut kozala kozala obstacle na mariage to ko solo la yango? Na kati ya ba lien familial to moni ba envoûtement, to moni ba sorcellerie, makambu belé to ko solo la yango. Point mususu quatrième point ya sous point to ko lobeleza ba vœu. Mutasali na vœu abala na été. Est-ce que ekokipe koya mutasali vœu abalite parce que sali vœu ekokipe koya to solo la yango bandeko na ngai. Cinquième point ezali exagération ya facture na dot. Exagération ya facture na dot tozo mona yango na bamboka ebele na surtout na Kisasa wa. Est-ce que koyipe ko sala ke mariage e ya na retard e koyipe ko sala agent causal ya retard ya mariage na vie ya mutu? Voilà quelques points oyo to solo la na bino to solo la ngo nyonso lelo te lelo tozo zoka moi point moko to sous point moko tozo solo la o etikali na invité mutu nyonso wa ko sepela ko kabola lisolo na biso aya to kabola yango et kozala bien makasi. Alors voilà quelques points oyo to lobaki to meka ko pesa
na moi sujet au to kosolango du na ba retard ya ba mariage na ba vie ya batu. Pourquoi batu bazobala na retard? Eza question oyo stratégie de Jacob à se poser et puis to pesi ba sous point oyo to kolobela na kati ya mo point na biso oyo moi sujet na biso oyo. Alors pona lelo toko zoelo ko moko toko retenir eloko moko toko retenir lelo toko solola lelo na point ya sous point ya exagération ya facture na dot. Yango nde tokolobela mokolo lelo exagération ya facture na dot. Mais avant to ke musika Jim aza na caméra. Merci Jim pour na service toko kena mo pose muke tozonga comme ça toya kosola lisolo na biso à l'aise. Mon ami, aime-nous vivant, mon ami, nous sommes des passagers, mon ami, aime-nous vivant, mon ami, donne-nous la main. Merci beaucoup Joël na musala na tolobeli lelo point haut tokozwa ezali exagération ya facture na dot parce que facture ezaka loko mususu dot ezaka loko mususu dot ezaka mingi mbongo o basengaka facture eza ba élément oyo constituaka dot donc biloko en nature na espèce donc dot eza tozui na cadre ya mbongo et puis facture eza biloko oyo basengaka bandeko na ngai na kobeta mwa lisolo na kozwa mo exemple ya famille na ngai moko. Avant tout le point oyo na kozwa mo exemple ya famille na ngai moko. Exemple na opesa ya ba parents na ngai. Papa boti ngai na mama boti ngai. Mwana toche mo parenthèse muke. Papa boti ngai kombo na ezalaki baluvidi ba mabeki lui. Mama boti nga kombo na ezalaki mukia kunkumba Marie. On eza ba kombo ya ba identité ya ba parents na ngai. Alors, maman Nangaï babalié le 26 janvier 1960. Babali maman Nangaï et papa Nangaï le 26 janvier 1960. Maman Nangaï azaki na âge ya 17 ans. Papa Nangaï azaki na âge ya 23 ans. Batangaki bango nyonso boyebi ke na tango akala ba école ezalaki lokwa ya biso te ba université ezalaki lokwa ya biso te ba campus ba UPN ba nini ezalaki te batangaki bango bazalaki na ba école normale. Alors batangaki ba école na bango normale. Maman atangaki école normale, papa atangaki école normale. Ma mère avait 17 ans. Papa nanga azalaki na 23 ans. Basali mariage na bango. Nazolo baboué, tozobeta déjà ba calcul na biso ha, tobeta déjà ba calcul ba âge to komi nango, bo comprendre eloko to lo belanelo. Classe batanga ki ba école normale. Voilà. Facture ya maman na ngai, nazoye sabino biloko basenga na facture ya maman na ngai. Facture ya maman na nga basenga costume ya papa, plus soulier, basenga pan ya maman, plus babouche, basenga l'argent mbongo en espèces. Maman nanga bosana ki moi azaki na moi idée lisusu te ya mbongo basenga. Babakisi lisusu bassin plus pan ya koko ya grand-mère, bassin plus pan ya grand-mère oyo ezalaki constitué et facture ezalaki constitué na biloko oyo na pesi bino. Alors ezalaki parenthèse moko nazwaki nalingai kozwa ya ba parents nanga moko. Après te bana ndenge tokoki ko développer sujet na biso ya retard ya exagération ya facture na dot. Bandeko na ngai kotala biloko oyo na yokaki yango esalaki nga mwa pasi nazwaki mwa ba élément oyo ma maman est encore vivant. Papa aza lisusu te pe à son âme akenda. Maman zoyebisanga ba biloko oyo na meki ko beta lisusu moi c'était nabi maman ya msusu obosa na ba biloko basenga bité biloko basenga kinga yango basenga ki papa na bino yango wana. Alors papa ni zakati lelo ba bassin zakati lelo ba bouche zakati lelo ba soulier zakati lelo. Alors to mekana ko développer
exagération oyo ya ba facture. Dernièrement bauti ko proposer loi moko na mboka na biso pona ba réglementer dot ya libala. Et puis ça qui polémique partout. Batu balobaki de partout, les autres étaient pour, les autres étaient contre. Ba bloqué belé salamaki. Alors nazwa ki mo occasion ya ko sololana maman moko na Facebook. Cette maman me dira na balisa mwana nanga na $500 et bongo ba classe nanga ya campus na tangisi ya belé awa oya kozongisela nga mongo wana nani. Étonnant. J'avais recadré la maman. Na isaka pena maman limbisanga to solola ndeti entre amis. Na ese maman limbisanga na zongisaki maman na nzela na ye. So natali ba facture oyo ya maman na ngai awa. Atanga kitotanga maman azaki abutite, maman nanga pe atanga. Wana bandai ko sisa ba école normale, so tangi école normale na yo osilisi yango maman nanga azaki abutite atanga kipe. C'est pour dire que kotangisa mwana na solo longo même na ba avocat. So landi ba émission nanga kala na solo longo na maître Thierry. Kotangisa mwana ezoko entacher makambu ya libala te ya ba facture, ezoko entacher yango te. Les devoirs des parents envers leurs enfants, eza entre autres kotangisa mwana, kolesa mwana, kolatisa mwana, ko éduquer mwana, eza ba devoir oyo parents nyonso azalaka na yango pona mwana na ye. Alors maman wana zolo bake ba mbongo na ngai nyonso na pesa na ba campus wana oya kozongisela nga ngonani. Et êtes-vous sûr que ceux qui osengi ba mbongo wana osengi $3000, osengi $2500 nde et que compenser ba mbongo oyo cha na classe pona vie ya mwana na yo jamais et ko kakaraté. Alors voilà ba raisonnement oyo ezo salaki to chuter na point oyo ya exagération ya ba facture na dot ezala pe agent causal ya retard ya libala ya mutu. Parce que na biloko o basengaki papa na ngai, il est difficile mutu asala 10 ans ya fiançailles eza passe. Il est difficile mutu akokisa 40, 45 ans, 50 ans akoka kobala te eza mwa passe. Même si aza na musala ya l'état te, mais il y arrivera ya kobala po biloko basengi eza mokie. Banusu balobi ono bocha mbongo na facture te mutakoki ko balisa ye mwana na ye ata na $10. Oui, vous en avez raison, ko balisa mwana ata na $10. Mais ceux qui babi ba réglementer quelque part parce que il y a excès. Tout excès nuit. Excès komi makasi yango balobaki te. Est-ce que tokoki ko réglementer sa proposition de loi? Et puis ozolo baki na tangisi mwana nga ba campus. Moi ma maman basali ba école normale. Mais je suis désolé de vous dire que ce que les parents et école normale na mwana wa sisi campus, mwana wa sisi campus au télématé na kokoma français, na koloba français et puis na façon ya ko raisonner au moins la école normale eleki. Hein, kilelo ezo simbate, kilelo ke simbate, surtout bito landela makambo wana. Ngai papa na nga sali école normale. Nga na sali journalisme mais écriture ya papa na ngai soko comparango o yanga eza manzaka ya épervier o yangi ko manzaka ya épervier mais sans kosa mais tala papa na nga atanga école normale quand il écrivait une lettre au sentir que non j'ai un papa intellectuel ou atanga ba classe na ye. Donc cela revient à dire que campus lobby le côté et lobby na ngwe le côté ko tangisa mwana eza charge ya parent. Ce n'est pas dit que soko tangisi mwana nde mbongo wana nyonso il faut ya kozwango il faut ya kozongisa ngona era libala. C'est ça qui fait que lelo batu bazokoka kobala te po batu bazobokola basi ba mama ba parents ya basi oyo tozokende koluka bazobokola bana na bango na boule ya porcherie. Na sombi son de blé, na sombi traitement, na pesi tonga, na sali tout de suite oya koyande mtoya o mema makambo. Jamais. Yango zomona lelo mutokokisi 40 ans peut-être mutokokisi 45 ans azokoka kobala te parce que kobala ekomi ngambo. Boda bodaki masana ngai petit nanga Germain Maniengi na nti bo pesa ngai faute te bo pesa nga tort te GL situ makambo nazolo bana asir naza na nzela retard causé na facturation ya ilibala na mbongo bazo senga ezoko sala peke batu babala na retard.
libala il faut ezala facile na bato nyonso, libala il faut ezala facile na moto nyonso. Donc voilà bandeko na ngai to banda okabula makanisi malembe lelo to ponaki point ya exagération ya facture na dot to meki moins ko réfléchir na pesi bino mo exemple ya ba parents na ngai na pesi bino ba âge ba balela na pesi bino biloko basengaka na dot. Quand quelqu'un se marie à 17 ans, mobile moi ça na 17 ans, mobile ça na 23 ans, okolobaki wana ezaki erakala batanga ba classe amilaki lokola biso, je n'en disconviens pas. Pour ce que je peux lelo, moi on a 17 ans pe lelo em so subani na on mbetu. Moi on a 23 ans lelo em so pas subani na on mbetu. La tango na biso. Mais du moins et ce qui tokozala moi compréhensif na makambo ba âge to débattre yango vi bata ya ba classe tozo sala na ba longueur ya ba étude toza nango ba classe na koma ya milai tozo ata siko facture to kitata na facture so bo bagi âge ba classe na biso le koma milai ba école normal ezaki ni pousser. Oui, je suis d'accord avec vous, to kitaka na facture parce que ba sapato o ngana monia wa costume papa na maman ezati lelo. Pourquoi na niveau na biso lelo na ba facture to comité na ba groupe électrogène? Pourquoi na ba facture na biso qu'est-ce que télévision plasma et ko sala na kati ya facture bo ebisanga na bandeko nanga? Qu'est-ce que groupe électrogène et ko sala na kati ya facture? Qu'est-ce que mutuka et ko sala na kati lopango e ko sala nini na kati ya boatu e ko sala nini kuti mango nini nango bo ebisanga kuti na mukilo basenga ba boatu na mariage ya mutu bo ebisanga na. Donc vous mona ki exagération quelque part ezali mbongo 2500 3000 4000 et curieusement au Kélébé libala ngui sel encore 6 mois kufi nango. Vous comprenez? Donc biloko wana nyonso ezosala ke mutu abala na retard tozo mona yango na surtout na Kinshasa ba âge ezopoussa na makasi bato bazokoka kobala te. Alors tozo komituna ba question pourquoi et au finish tozo comprendre pe kaka te biso moko bato nde tozo rendre mariage pasi, biso moko bato tozo rendre kobala pasi motema mabe ya congolais, motema mabe ya mutu mwindu. Parce que si les lona bamboka mususu mariage wana eza ba symbole toza ba yaya basé pai babetela biso masolo ke leki nanga place toza mariage eza symbole à pamba. Pourquoi pas na biso na RDC comme fond ya commerce à mutu? Pourquoi pas na biso na RDC il faut comme occasion moko pona mutu asomba lopango? Donc tozo ko comprendre que non biso moko tozo ko miboma biso moko ba parents ya basi nde tozo linga bana na biso ba umela na bandako. Voilà pour lelo la sepela eko kabwana bino point oyo sepela eko pesa bino témoignage ya ba parents na ngai, la sepela eko pesa bino âge bango babalela, la sepela eko pesa bino facture ya libala basenga bango poto e banano un peu kotala na lelo kikala na kilelo avantage ezalaki wapi. Pona lelo na anti to komoke na biso na suka émission koya tokoluka point mususu o toko solola esu na bino na ba point o na ba sous point o to meki kozwa na ba retard o esa causer na ba mariage. Pourquoi ba mariage na biso, pourquoi tozo bala na retard, pourquoi ba mariage ezo ya na retard? Toko solola ba sous point moko lelo na solola na bino na exagération ya facture na dot nzambe soka pesi biso pema toko solola isusu toko luka sous point mususu toko solola na bino comme ça ba oyo balingi ba chamwa liloba na kati o alingi ya ko participer na émission akolanda biso alingi ya ko participer na émission aya akozala le bienvenu na plateau na biso toko yeba ndenge nini toko solola. En tout cas dis merci pona lelo to suki awa na mo point o to lobeli mo sous point o to lobeli pona lelo to suki awa tozongela bino pona moi dédicace plutôt continuer l'émission. Merci beaucoup. Meu amigo, te amo de todo o coração. Quando quer me amar, deixa que seja no coração. Quando quer me amar. Merci na bao ba pesa biso matoi bo continuer kolanda stratégie bo continuer pe ko pesa biso makanisi sokoza mama makanisi na makamto lobby pesa biso makanisi to chaka numéro WhatsApp wana to chaka Facebook wana pour tozoka ba makanisi na bino ou soit to komeli biso directement sur YouTube to kotanga
Alors toza na ba page rose mibale, toza na ba page rose mibale. Ya liboso eza ya mwana ya ndeko na biso na kati ya stratégie de Jacob, maître Thierry Munyanga Kimweti. Mwana na ya kokisaki une année d'existence. Eza page rose ya ndeko na biso aza na kati ya structure na biso. Okomona yango na suka kotiela bino. Et puis page rose mosusu ezali ya ngai moko stratégie de Jacob. Stratégie abotama un certain 27 septembre. Un certain 27 septembre, donc c'est le lundi 27 septembre, c'est l'anniversaire de la stratégie de Jacob. Ba souhait na bino, ba appel na bino, ba prière na bino, ba nini, ba cadeau na bino, et kozala vraiment le bienvenu na vie na ngai, surtout kobonde la mingi po na ngai. Nzambe akokisa oyo ekoki nanu te, Nzambe apesa nanu oyo nanu apesi te, oyo nanu eza nanu na nzela ezoya nanu komite. Nzambe atambusa ngo makolo mingi mbangu ekoma po ete toyebana kosunga na biso nyonso. Donc voilà, les anniversaires na ngai stratégie de Jacob bodak masa nanga bodak. Donc yo ebi petit nanga manyengi vie na yo anniversaire neza lundi le 27 septembre. Tonton Garin petit nanga anniversaire né le 27 septembre, donc eza lundi. Le lotoza Jim, le lotoza jeudi le jeudi, vendredi, samedi, dimanche, donc lundi le 27 septembre eza anniversaire na ngai. Na ko sepela comme on appelle na yo, na ko sepela comme on a prière na yo, na ko sepela na mona commentaire na yo, ba souhait na yo. En tout cas ko salanga bien, ko salanga vraiment bien. À part ça, na ko pesa ba mbote na grand frère na ngai Didi Baluvidi depuis São Paulo. Na pesi tonton Garin Kumbutula, yaya mutu a train nyonso evandaka na ebalezaka ambisité. Yaya nanga basalam na mama iya. Na pesi grand frère nanga Fidjola Pumbu na mama Nana na Londres, bambote na bino yangwana. Na pesi pasteur Thierry na mama Elali. Mama Elali anniversaire nanga le 27 ata moi souhait esalanga bien penza. Na pesi Manuel Kumbu. Na pesi masa nanga JL Nsitu anniversaire ya vie na yo eza le 27, eza lundi. JL lundi, donc vie no abotami quoi. Na ozala bébé, donc faut bomema memanga penza lundi le 27 septembre na yebi ke bomema memanga. Na pesi vie nanga Pacheko basalam. Vie Pacheko moi appelle yo yebi kutu yo bengaka na yo, donc kufela te. Pasteur Teddy kwa ya Sanda anniversaire a petit na yo eza le 27. Na pesi mbote na tonton Willy Sanda kokomisela nga bambote pa na ye. Na pesi mbote pa petit na ngai Germain Maniengi. Na pesi mbote pa Cédric, pesela nga bango nyonso mbote. Na pesi mbote pa JC Kiala depuis Suisse, bambote na bino. Na pesi mbote na tonton Honoré Gonzo, bambote na bino. Na pesi mbote pa Sarah Kumbu Akula, mbote na oyo yangwana. Sarah anniversaire na ngai eza le 27, ata moi souhait kosala nga bien. Na pesi mbote na bao nyonso balandaka stratégie de Jacob. Na pesi mbote na Dauphin Kumbu, na Véro Kumbu. Na pesi mbote na Paulette Kumbu. Na pesi mbote na petit na ngai Rolls Tambwe. Rolls Tambwe anniversaire vie na yo eza le 27 septembre, eza lundi. Moi appelle esalanga bien. En tout cas bao nyonso basepela na stratégie de Jacob. Na ko sepela ko mona soit écrit na yo, soit appel na yo pona lundi, ko salanga bien makasi. Donc eza mukolo na ngai, bo sepelisanga na ba appel na bino, bo sepelisanga na ba fleur na bino, bo sepelisanga na ba souhait na bino. En tout cas esalanga bien makasi pona lelo to suki awa, to suki penza awa. Na pesi mbote na famille Baluvidi Mobimba. Tokokutana na Nicole Zoya, toyeba kozwa susu super mosusu tokolobela concernant ba retard dû na ba mariage oyo tozokutana na ona na mokili oyo mingi na kisasa na biso na suki awa. Ciao, tout le monde na numéro Zoya. Comme je le disais tantôt, le petit que vous voyez ici, il s'appelle Anoten Munyanga Salvatore.
Il est né un certain 19 septembre 2020. Aujourd'hui, il totalise une année d'existence. Accepter le bon cœur, nous les plus sincères.